Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la Mokili mawate, mokili kobanga, mokili pasi bandeko. Balobi tambola mokili nde omo na makambo. Communauté na biso ezalaka nini bandeko? Communauté na biso pourquoi etikaka makambo te? Soki makambo kaka ebandi, il faut kaka batuba la tango, il faut kaka batuba kote lango, il faut kaka batuba tia baninga mosusu mala lese na système moko impossible bandiku. Bible zo yebisa biso, hein? Ne jugez pas afin que vous ne soyez pas jugé. Waneza Bible. Yango yebisa biso bongo. Bandiku. Toti kababilo mosusu. Et comme il passe, moi na bato na butu azola la lisusu te. Menace sur menace. Ma finga sur ma finga. Moi na bato azangi kimia. Azali susu na kimia te. Ake no koto yo mabe. Azonga koto yo mabe. Et comme kaka kombo na ye sur kombo na ye bandeko. Yango nini. Problème nini si la kate. Babilo mosusu to comprena kape ba situation mosusu kamem. Soki mwa makambo ebimi o vandi pe olobi a situation oyo natikango penza elekanango. Natikango kaka. Elekanango na système kaka bien. Salut salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na memeli bino palmiche ayeke. Bandeko. Bouti kota la kuna Yagabi, bouti kota la kuna Gomez, makambo sur makambo bandeko, makambo somo. Avant to kota na mwa makambo na biso ya lelo, na lingi na nuna encourager batu o nyon soto, si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya batoli ya makasi, chaîne moko ya bana nzambi. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. En tout cas, eko salabiso oyo toloba kanabiso chaque jour. Tokos makasi, makasi pinza ya makasi bandeko. Bandeko nanga bozwa bakiti nanu bo vanda to beta na biso masolo na ndenge moko ya bien masolo penza babeta kaka botia mwa epembeni botia mwa jus pembeni mwa sucre na bino soki za na mwa eloko kolia lia kape ulanda pe ya bino Étoiline Inès TV na system kaka ya bien na ndenge kaka ya bien ekosunga mingi makasi. Bandeko, to uti biso nyonso kolanda makambo oyo e utaki kobima ya kisongi songi. O ya palmiche ya Davina na ya Dada International. Makambo uti kobima eza nango kaka kili kili makambo eza moto kaka na minitoyo. Biso to kanisa ki keno makambo si esila kandenge zala kanzoka. Batu bakomi ko menase palmiche na degré moko pa possible. Bandeko, batu bakomi ko finga palmiche. Kolko swa ba poste nyonso mwana batu akotia na page na ye ya Facebook. Soki alobi kaka, oh je m'excuse. Soki alobi kaka kino, nati ata mwa photo. Nati ata mwa video, il faut ko mona ba commentaire oyo batu bazo finga. Batu ba fingi palmiche na niveau moko bandeko e okomi ko sala na pasi na motema. Yango na lobaki jour wango wana na lobite makambo oyo ya kisongi songi.
nani moto asala ki songi songi te na se ya moyi depuis penza ba bota ye pa ya ba parents na ye ti ya kola lelo komi soki na 25 ans soki 30 ans soki 40 ans nani oyo nano asali ki songi songi te bandeko ako makana commentaire ke nga depuis ba bota nga na sala ki songi songi te o boko ya lelo ko lati sa palmiche ki songi songi ya makasi o boko ya lelo ko koma komandi traité moi na bato azangi kimya na estomac ko bi ko sala e pasi bande ko botika biloko abongo ko mutu nyonso to azalaka besoin na deuxième chance azamutu erreur wana ye ko to bando planifier ata teke no makambo ane ko bima ezaka ndenge bato nyonso babetaka masolo bobetaka masolo bo seka bobeta masolo na bino bo seka ayeba kiteke makambo wana kuti kobima un jour ata soki babando loba na bango na sens ya bien kaka ya koseka ka ndenge zalaka to seka na biso mais vu que ezaki na mutu o abanda ko enregistrer bango abimisa yango yango ebima penza penza kisongi songi bande ko totika biloko abongo mutu nyonso da la vie a merita deuxième chance deuxième chance mutu nyonso a merite yango. Alors pourquoi pona palmiche bandeko bandeko mosusu bakomi ko menacer baluki numéro na ye bakomi ko benga oto ko beta oto ko sala yo mabe pourquoi asali bino nini yeso ki atonga ki mams atonga ki mams eske atonga ki bino e bandeko nanga ye atonga ki nde mams na minute oyo kutu asi ake deja ko senga bolimbi si pa ya mams bandiko suko yo babino mosusu boko ki ko tika palmis pe kimia ape mape azala pe na mwa o balobaka mwa ta na ye ya ko reflechir ta na ye ya ko se detendre aussi hein ba makambo makambo nini esi la kate bandiko makambo penza nini oyo esi la kate botika palmiche kimia bandeko mutu na lobaka ngo chaque jour mutu na se ya moyi azalaka na ba problème oyo tungisaka ye eza na batu mosusu parce que balobaka na bango te balobaka na bango te eza te ke non komba oyo ya koloba te se ke bazana ba problème te eza na batu mosusu balobaka na bango te mais bazana bango na ba problème kili bazo boya na bango surtout na monde na bango oya ba star monde na bango oya ba comédien bandeko makamnyo surtout ba koloba e ko tambola na ba réseaux sociaux pas possible yango bomo na ba makambo mosusu balingaka na bango koloba te mais bazana ba makambo oyo ezo sala bango pasi na miteme balamu kika boye na tongo atali akomi ko réfléchir sur makambo wana lobi te est-ce que journée oya lelo eko sila hein mais soki mutu azo afiché moi nini wana ya koloba que non je suis forte et la kisite ke yazana ba problème te azana ngo pe kili siko na ba situation ya bongo et pourtant il fallait te za la batu mosusu ba ba soutenir yé que non c'est ça la vie palmiche mutunyo surtout a commettre ka ba erreur c'est tout à fait normal ba makambo yo et kole kanango soit toujours forte boye elinga ke za la ta bien mais na minute oyo batu ebele ba komi nde ko menacer palmiche ba komi ko lobela palmiche mabe ba komi ko finga palmiche ba komi ko menacer palmiche et c'est qui est grave bandeko toti kabilo kwa bongo s'il vous plaît ba makambo msusu toti kakango je sais que na makambo yo ki fanatisme e koti pas possible ki fanatisme penza e koti na niveau moko pas possible mais bandeko na sengi na bino msusu soki makambo ebimi totala kango kaka na sens moko te totala kama kamion surtout na ba sens nyonso makambo ebimi nango ici ebimi c'est tout à fait normal totala kango penza na ba sens nyonso to ezala te ki non parce que palmiche ya lobaki parce que palmiche ya kendaki parce que palmiche ya mataki il faut kaka te bandeko totika bandeko na biso ba comédien na biso ba osale la biso musala kitoko yango kutu na memi na gomez awa ebele ya batupe
ba finga pe Gomez. Ba o finga Gomez. Pourquoi Gomez? Parce que Gomez azo zwa kabatu ba kendo jouer na Nigeria. Au lieu que ba tu mosusu bande kona biso mosusu ba ya ko soutenir Gomez. Ba ya ko betela Gomez maboko ba lo ba ke non Gomez en tout cas musalo zo saleza mtsala kitoko mais communauté na biso bande ko ba ya kaka ko finga. Ba mona kaka mabe batala kaka mabe o ba tu mosusu ba salaka ya bango ba mona kangote et c'est qui n'est pas bien eza ya passe na communauté na biso lelo eza bien te bandeko soki to koti pe na vie ya Gabi kabongo ya Gabi ata soki a koti na ba émission mwana batu mama ya batu yaya batu soki a koti ata na ba émission ke ba invité yi ata soki a lobby makambo moko eza juste makambo moko aza na ina raison mais il y aura toujours de ces gens là bakoya ko bando finga ya Gabi bakolobela ya Gabi ba monyon so ya mokili hein bandeko e komi mwa pasi yango no tuna nanu na tuna kikutu na ba émission na nga mosusu sikoyo na monda lelo na façon tozo kendele na génération ya lelo to siècle ya lelo batu ba bandali susu koloba ka teto batu batika la ka bongo to ekozala ndenge nini soki batu basali ba evra kitoko neti ba Gomez oleto ya kobetela bango maboko mais omona ka ba chuchu ezo bima bima ba mama kambo moko boye ya ccc ebele ebele omona kaka ezo bima nango kilikili. Jamais au monde n'a tant de l'amour qui a boué aye à cette émission. En tout cas, Gomez, tala makambozo sala makamoko kitoko. Tu es une femme encouragée. Ceci, cela, patati patata. Mais na communauté na biso ya bongo ezalakate. Batu bakolukaka échec. Batu bakolukaka ka place oyo et simba kite ba ya kopanzayi. Yango communauté na biso. Mais soki mutozo sala makambo bien, to ya ka kobete la yema bokote. Ba exemple netika ba ya Gabi netolo toloba. Ya Gabi oyo ata leki na ba chaîne oyo alpesi ba conseil kitoko alobi makambo moko ya bien. Omona ka place oyo alobaki peut-être soki ndenge nini de place oyo ekotambola mokili mobimba. Et puis à quoi y a bah kofinga y ceux qui sont na batu oh lelo penza surtout na monde bah théâtre oh bah finga ma eza bah ya Gabi oyo ya Gabi a finga ma na niveau moko impossible bah finga ya Gabi sans kota la ta simate bah finga y bandeko un mosusu epe sakana pasi pe mawa façon bah finga kama ma batu un mosusu nemitu na kakutu ba reba question est-ce que bana na ye penza ba emission ya bongo balanda kango to balanda kango te tala niveau bazo finga mama na bango ya Gabi soki alobi mabe soki alobi te ba bato bakomi koluka siko ya Gabi koloba jour nini ba ozela ka jour ya Gabi koloba ya Gabi ko se decide ke non lelo na ya koloba nde jour oyo bomuna mafinga na mafinga bomona niveau oyo batu bakoya basingi ya Gabi communauté na biso totika biloko ya bongo totika ba mama kambo ya bongo communauté na biso tozala awa pona ko soutenir surtout ba star na biso ba comédien na biso tomona na bamboka mosusu façon ba souteniraka ba comédien na bango ba souteniraka ba star na bango bandeko. En tout cas, esala ka bien makasi. Mais na communauté na biso, au lieu to souteniraka bango, biso to préféraka na biso toye, to komi na biso ko finga bango, to komi na biso ko lobela bango mabe, to komi na biso ko saboter bango, wana nde omona communauté na biso. Mais na ba communauté ya bande ko na biso mosusu bazo se soutenir na niveau moko impossible. Tozala na bolingo. Cher fan, place nyonso bolanda biso. Place nyonso bolanda emission na biso ya lelo. En tout cas na sengi bino na kombo ya Nzambi. Na sengi bino na ndenge moko ya bien na système surtout ya bien makasi bandeko. Tozala na bolingo. Bolingo penza ya solo balobaka bolingo ya solo. Tozala na bolingo ya ko soutenir surtout ko soutenir ba star na biso. Soki biso to soutenir bango te, mutu moko te akoya ko soutenir bango te. Tous to donc toza na biso obligé ya ko soutenir bango ata soki basali mabe to yebike makambo o palmish na ba davina basala ezalaki bien te ezalaki bien ata mukete ezalaki bien te nga na encourager ki yango te mais le problème osusu ezake
makambo ma e balobaka nini mai esi esopani esi nango esopani soki peut-être ezalaki na chance moko boyekeno ba makambo yo toyebaki ke mai oyo kosopana peut-être balingaki na bango ba beta lisolote mais mai esi esopani moyen nini tokoki kosala pona ko garder surtout alir ya bien atmosphère ya bien entre nos comédiens entre nos stars eza ko soutenir bango makambo bongo biso tokoki koya te to bando finga bango to bando loba soki ndenge nini kendaki kitaki e mataki e kitaki eza bien te mais to zala wana pona ko soutenir bango ki eno c'est ça la vie l'erreur est humaine mutu nyonso to asala ka ba erreur peut-être wana eza appel en nzambe nzambe azo pekisa bino ke bo banda lisusu ko beta ka masolo na bino te na bakombo abatu mosusu Eo mosusu nzamba sa alubaka pe bongo. Bo comprendre. Bo mona ke toko soute toko edi pe ba komedia na biso. Bala sima bako change na bango. Ezala ka bongo. Mais soki toko mina ba nivo wana ba menace. Toko mina ba nivo wana ya kofinga batu. Mwana batu na minito yo palmish. Estoma nde estoma. Makamion so soki atie kaka na ba YouTube, na ba TikTok, soki atie kaka na ba Facebook, il faut ko mona combien ya batu bo finga. Et ce qui n'est pas bien, aza mutu bino mnyoso bo sala masumu. Ye mutu ali boso ko sala masumu, hein bandeko. To tika biloko a bongo to zala wana pona ko soutenir surtout bastar na biso. Cher Boutchou, cher abonné et chère connaissance, ya mutie kaka na linga ki to partager na bino na système moko ya bien makasi. Botia ba commentaire, botia ba j'aime na bino, bo sala pe partage na ndenge moko ya bien makasi. Bye bye la famille et à la prochaine.